Josiane, oboma mama na yo avant l'âge. Toloba bavérité mpo bino obimi boloba mama lokuta na public. Première vidéo bola balobi te, deuxième nalobi te, troisième otindi te bavoice, quatrième, cinquième, 10e mpo nabimi na bandenge na kosoki mpe zoba wana tata na ye alala ye na ndenge ya moke. Yo kutu zoba wana, yo namoni yo kutu okotyeloni, yo kutu otyelelo yo kozwa lelo oyo bengango lutu oyo zoba na ya Leticia. Totyeloni yo ayaka na suka ye neti na badédicace, tokobete na badédicace. Zozane, obotana nani? Zozane ti mama na akufi, mama na ake na sa mabele. Zozane, bato bamoni bavidéo. Zozane, fana loba malembe mpo bato bacomprendre. Bomonaki Zozane nde akendeki Kisasa na cimetière ya mama na ye, nde Zozane azolela: "Mama, lamusa mabele, mama, sekwisa mabele." Bavidéo ezali, bilili eza na baYouTube. Bokota kuna vidéo nanga, bokoka voix na ye na mur nanga Facebook, bokoyoka Zozane aolela: "Mama, lamusa mabele, mama, sekwisa mabele, mama, ningisa mabele." Zoziane, yo bota mwana liboso na leki ya mama na yo propre. Soso nobosani mambo ozoyebisa ngai. Zoziane, moni badiambo tomelaka, ifo kalikilaka mpe makambo nini nazobimisa na nazobimisa te. Nakofinga te, lelo nazoya koexpliquer yo. Nalongoli na baétiquette na ngai ale bosili, napesi mokili 2 mois après. So bakotala bino, botalama, botosalaka tembela bavie bino bosali. Ngai nasali vidéo mpo lelo eza nde dernière, mpona koya lisusu te, mpona lobela bino biloko ya bambinzo jamais na vie. Chimene Kiala ya bakiala osayebi tona bamabele osala JDT mamundu, bayebi tona baprojet bele ya kosala. Tana kopasaka atan te. Donc na babiloko moko bambinzo moko nasalaki, baloka babouchon te. Zoziane, obotana noko na oleki ya mama na yo propre. Zoziane, obosani, mais ti boningi boleka bosala nga chantage na public. Obosani vraiment ke naza na makambo secret oyo nayebisa ndeko oyo. Nabenga même koko na nga na Kisasa. Koko na nga lobi na nga ke eloko kosala mama, tala mama no ndenge akufi na susi na yo, obotana leki na ye mwana, yaka mboka noki, mama nakoma kobela. Avant mama nakufa, Zozane, fo kutana mama na yo. Zozane, osala yango te pwani ekomeli yo total. Mama nyonso akufi, ozokende olela: "Mama, ningisa mabele, mama, tombola mabele." Mpona olela na mpasi, mama osali bepwani. Mama, lamuka, nabotaki naleki no na volonté na nga te. Mama, eyakaki ndumba na ngai. Mama, nazalaka mwana moko oyo obotaki na mabumu nde tozalaki yango wana. Zosiane, oza na baleki ya mikolo. Bandeko na ngai, bozonga na bavidéo eza na baYouTube. Basala vidéo elaki Kisasa na baleki ne mwa mikolo ya mwindu boye. Oza mwana mokie te, nga na moningano te. Zosiane, oh, nga nalakisi bino na Paris, bayebi bino. Bino bayebi bino wapi? Bino boyebi bino, boyebi étiquette ya Chantal Bola. Le botambola base ya mwa mikolo, botambola na identité na nalongoli lelo identité na botoyebi bino mikanda. Obotana leki ya mama na yo, noko na yo propre. Zosiane, toyebani bakati, oui, toyebani, oyebi ti mama no silika, mama no banda maladie. À partir ya wana, mama nanga bima na nani na koma ya vie nanga. Nayebi kutu nga na obenge vie te, na obenge koko. Son âme se repose en paix. Na obenge ye koko pour koma na vie Franco, soki vie Wendo, soki ka motu moko nayebi te, soki Franco ye, soki mpe Wendo mpe ye, nayebi te, nandimi te Franco ye na oyo tanga Mobutu, Lwambo. Ouais, Lwambo. Yo mama no azalaka mwasi ya Lwambo, mwasi kute likango ya Lwambo. Zozo, nga mwana age nini? Nga Lwambo kozala koko na nga. Banzembo oyo kaka yango ya mama na ngai, obeta masolo mama na ngai. Mama ntango azalaka mwasi ya loyenge, mwasi ya luili yeke, mwasi ya motu otie na olibola mama na yo no otie baze. Yo moto ozotia batete oyo okoyoka yango, ozoyoka yango. Chantal Libola Ngeso, bosani le tozalaka toomela badiamba yango, le tozorouler, bobosani. Ah, baseke mosusu babimisa yango na se ya diamba te. Monike boza bakamucucu, ba sans esprit. Obotana noko na yo, epesa mama na yo pasi, mama na banda maladie. Poto na oyo ya poto, soso ya poto na mbongo nini? Yo tala tiele ya saleté. Zozo, oza tiele moko ya saleté yo. Na Angola babengi babi bolo oswana moto abongo ndenge te naoswana te ofulaki ye ndenge nini? Ye azotambola na balagomi na Angola awa, bandumba moniki kutu ya kati ya bwati te, ma ya libanda. Bango siko barodaka libanda. Chantal Bolango soki oka Kongo, bino siko borodaka libanda, libanda ya kati te, mpo kati mwana mbongo kofuta entrée kutu te, oza nango tata 10 $ na Angola oza nango te. Bino borodaka siko libanda. Bazoba mindele bayaka wana, obeti mwa pipi na oyo obeti papapapapapa, akabeli soki un kwanza. Yo ozolika ofinga nga, oya Poto, oyiba mundele mbongo, nyama lakela oyo mabe. Mwana liboso kutu obotana noko nango propre zozani, bato bayebaki te otumbolaki moto batumbolaka te. O démon so mwana baluka rando na Satan, so mwana ngo paradis Satan, so mwana yo. Kasi eloko wana otya na nini? Kisi na moki otya na ya bakisi na bilo mike ya babutu wana, biloko no ozalaka nango wana, trois singa bomoi nde na maboko ne aa na trois singa moko azalaka nango a mosusu ya bleu. Yango nde bavocation na ye oyo abimaka na butu, baprotection na ya buzoba. Moni singa na okata wana moko nakuta na okata wana soki eza sans effet mpo na nga oyo maa paradis. Chantal Bola, obotana noko na aleba. Nazongi na lisolo. Oboti na noko na yo, mama na bandi maladi, obosani ya Chantal. Nasala lisumu moko ti nayiba mbongo bata mundele na ya Poto. Nabotana noko na nga mwana nga liboso ya mobali, mama na ngai ti abeli. Nabosani kobengaka koko no, toswana koko na telefone. Ah, nakamwe yo bota mwana na noko na yo mpo batata mwana ozalaka bondo okosa na mobali ya bato zemi. Tata mwana aza mwana ngo banda ya Poto awa, otiaki na Facebook no te pwani mpo mwana ngo na ndako aleki na mama na papa na masoko. Mwana mama ta masoko monene akoma deya pédé na Angola. Babandaki kodaki kotobola mwana na nsima na Angola. Bino boleka baka ya mobali anani batiaka misapi na masoko. Mobali na nga seke bowana bafourmi parcours noko mabe, botala noko na yo, bana bilekeli mabe. Tala sikoyo o Letisa, ndeko na nga Letisa kuna, tata na ye mutu atobola ye. Yo botala noko leka mama na yo propre, mama na banda maladi, oboma mama na yo. Mama na mosusu lelo leti lelo mosusu mama na nga azala mokili, oboma mama na yo mpo osala ye choc moko na vie. Leki oyo aye, mwana abimisi na motsopo na ye, amemi ye 9 mois, oboti na ye. Siko mwana no abenga noko no nani? La bozoleka na public, boyebaka Irene Kiwa pima apimaki pike pike. Irene Kiwa nawabisaka Zosia ndenge abotala noko na ye, ndenge alekaki public, bomonaki bavoice ndenge afingi baetikete na nga moko. Yango lelo na kolongola pouvoir oyo nga napesa bango, bapeta na lelo ekiti, peta Zosia na ekiti ya cherche koya après. C'est Chantal Bola Ngeso Chimela Kiala Bakialosi. Zoziane, obotana mama na noko na yo Zoziane. Obosani tobenga koko no, koko alobi mama. Koko no benga ko mama e mama na kokufa kala ta za na hôpital, donc mama na koma sumba diarrhée. Abi mama na kufa suna malade sida. Zoziane. Mama nazalaka mpe mwasi ya mobutu ya mongando lokola yo mwana mongando. Mama na ndumba lokola yo mwana mongando Zoziane. Mama na kufa na sida Zoziane. Bobosani? Le koko nazoloba na yo, aloba mama batela mwana wana, mwana na ngai nabotaka ya basi, bana nyonso nabota ya basi, mama bakufa na sida. Mama mwana oyo Zoziane, Zoziane asali mama na ye mpasi, mama nazalaki deya na sida. Ale mama nazoprendre su Zoziane, aboti su na noko na ye, na leki na ye. Zoziane, oboma mama no avant, yango okendeki na cimetière mpo koko no alobaki mama. Obosani mokolo yango na ndako na ngai na Sainte, obosani na fixe ndako na nga na Free Box, tobenga Free abimisa ba numero. Obosani koko nazolelela nga mama Zoziani abotala mwana na ngai, mama naza maladi, mama ezobela maladi ya sida, mama alingi akufa. Zozana ba mama na akufa. Zozani ya kosenga mama na bolimbisi, mama na pardonne yo, abwakelo soi. Zozana okenda te, mama na akufi, mama akufi, okutikali na libabe, mongando asalite, mongando azoba, ndumba ville, ndumba ela gomi kuna na nganda moniki. Okufela mobali mwasi akenekene, yo mutu kenekene sakani banda na Ngola, okoyoka no otie batete rouge. Tobosani mutu kenekene asakani na Ngola, ye susu awa azobete na parking. Yo Zosiane, oyibi mundele mbongo ya Ngola e oye Poto, osundoli mwana kuna bakoko na bino na Kisasa kuna, oza na baleki ya mikolo. Zozene ya mikolo, tozongisa video na koluka video wana. Chimene na bakialos taka yo oleki oleki Facebook na mayele na JDT mamumuluba baboya basambwa, bokolukela video wana oyo baleki ya Zozane na hotel. Zozane, yo oleki ofinga yango, odégage, oke Kisasa, odégage te. Mwasi asali te, yo niama olati bilamba, camarade no cherche akenda kozwa na Turquie, olata serviette ya jaune na tissage yango. Mabe otya na motu, même pas Brésil, na oke Kisasa. Yo mona Kisasa, Château Rouge, okesala bakosi oa même pas na parfum, oke na trois parfums. Nazokamwa, oke Kisasa na trois parfums, oke Kisasa na trois parfums. Josiane, yo oleko olobi ofingafinga Chantal Libola te. Biloko nasali, nazocouvrir bango kaka. Mokili yango na bango danger, ndongo baeloko te. Soza somba ndako na Poto, naokeka na vi nao. Bandeko na nga, Zoza na ndako na Poto te. Zoza navanda na ndako ya mama bokilo na ye. Botaka mwana abotala noko na ye, elakeli mabe abelisa mama nazalaki te na maladi ya sida. Eye kotuta na susu, Zoziani ake kobota na leki na ye, epesi mama na boyebi ka maladi ya sida nde ezalaka déjà. So taka basituation ya Kisasa mpe bien te. Mama mpe azalaki ne pauvre, malgré bande koroder na bavieux Lwambo, bakufa na bango, bapapa bato surnom se repose mpe bakufa na bango nde koroder. Mama mpe ake avandeli po sida. Ale mwana mpe fala azala ata bien, yasala ata kindumba ngo ya bien ya nganda. Monika akotaka na kati, ye libanda koroder libanda na lagwami, azwaka ata mibala bien mpo mama na ye bakisi ye kindumba te. Manoko na bango nde okalingaka nguba na kwe, ake azwi ze manoko na ye kindumba, aboti na monoko ne mwana liboso. Mwana ngo aza na Poto, bandeko na nga, azalaka ne kuna pedet. Mwana ngo masoko minene, aleki na beau père na ye oyo yana oyo bakumisaka ya mondele, soi disant aleki na beau père na mwasi na ye mo mama na masoko. Mwana ngo atiaki na Facebook, tatiaka oyo ya mondele. Mwana ngo aza tana masoko minene, babanda kobete de banda na Ngola. Yo oleki ofinga bato, oza na parcours ya vino ya mabe e te. Bazoziani oyo, yo Josiane Mondele, Josiane Mondele azalaka na Belgique te, amétis. Josiane Mondele oyo babwakaka azalaka na Belgique, aza métis. Yo oza na nkombo mo soki ya Véronique, soki ya Franco, soki nkombo mo ya bakombo mo ya bakala, soki ya balitungulu. Yo nkombo no ata identité, nkombo ya Josiane. Lakisa biso mwana na Facebook, sala direct, bimisa mwana mokili. Soki mwana no obomba na ndako, bombe retardement obomba na ndako, lakisa biso ye na public. Bobanga te, bofinga bana nga. Nga nabota mwana na Poto, mwana liboso na Poto, ya mibale na Poto, ya misato na Poto, ya quatrième na Poto. Mwana na nga abotama ya liboso le 6 juin 2001, abotama na Gonese. Donc Gonese, ça veut dire Gonese Sarcelles, hein? C'est à côté, ya collé. Aza na acte de naissance ya awa, ya mairie ya awa, le 6 juin 2001. Bandeko, bocalculer, mwana ngai le 6 juin 2001 ana 17 ans. Nzambe so asungi nde Nzambe abatelaka, kala mingi te 18 ans année prochaine. Donc mwana wango kokisa 17 ans a na 2018 ans, le 6 juin 2001. Yo koloba na mwana abotami na Poto, Zozane, ke mwana ye botanga français te, bokoma français te. Yo mwana ezoba, mwana no ya kizengi wana, lisoko monene, aleki nyonso na masoko na ndako. Mwana oyo obotana noko na yo, yo mwana aza lokwa ye ya mwana Poto, ade naissance eza na mairie, ye aza français, a française. Yo okokoloba na mwana obotami na Poto na français, atako bonjour na ye, bonjour ya mwana na ngai na bonjour na yo, Zozane, eza ta ndenge moko. Bonjour kaka, toke ko détail te. Bonjour kaka ya mwana na nga oyo abotami na Poto, bonjour na ye na bonjour na yo na ya mwana na yo wana masoko minene ekokani. Aboni ko nde bozoleka bofinga ngo. Oza elongi ya bamikolo, elongi ya kala, oza na lingwele na loboko, ozokosa accident. Osalaki accident, accident ngo so tosali, tobukani mokuwa, mokuwa ezwaka cicatrice na kati te, poso nde accident ngo ya bongo. Atako moto aziki moto, moto ezalaka bongo te. Wana lingwele, mokolo lingwele wana, oza na lingwele. Zoziane, mokolo ya kala, mwasi ozalaka na mwasi ya vieux Franco, ya papa kala, ya koko na nga kuna obenga ye, obotana noko na yo, mama na kufa na maladi ya sida, oyiba mundele mbongo, alakela mabe yango ye Poto kima, parce que koko no aloba na yo. Zoziane, obosani mokolo yango, mama fo ya kosenga mama na yo pardon avant mama no akufa. Oboma mama na mama nazalaka deya na maladi ya sida na kindumba nde asalaka ya balabala ya lituka neti yo mwana mwasi oyo Zoziane. Yo na nganda Monique na babwati nyonso ya bangolo ya saleté, olata la gomme, oza bien te, makolo ekemba blanche kino na ti fraîcheur, makolo makasi leti nzongo, la copie de quelqu'un, hein? Tina mangaya he double h bibeno kito baboya basambwa bijou zola meso naexpliquer bango bayuma bakamututu basanza esprit quoi, eh, bijou zola meso naexpliquer bayuma e mama Inga baboya basambwa mama Keren naexpliquer bazoba wana. Zoza na mokolo naexpliquer bango Chantal Bola ye bando olukanga na ye sikoyo fille moko babotana kunoko na ye, mama nazali na maladi ya sida, abara mama na ye vie avant, akata mama na ye souffle en vie mpo abotana noko na ye. Lelo azoleka, aleka na public, afinga nga. Zozali ndako wana ofanda, ezala ndako no oleka osala video. Ngai Zozali mondele na ndako na Poto, na bala mondele. Yo bala mondele, yo bino bosaka na mindele na Poto, eh. Yo mwasi ya pauvre oyo Zozali, okeki sasa bazoli no crédit, badefeli yo crédit na banque ya 5000 euros. Mobali no aza na mbongo, asombeli billet, aboyi, yabi non. Oh, ozobosana tozalaki a badiamba oyo bondomela ya makasi eh. Ngai na ndo oyeba nyonso na okanga na motu eh. E badiamba ngo bino bobandi diamba ngo sika naki mokolo e Irene Kiwa, ngai na bandelo na age yo te. Lol, yo badefeli yo mbongo na banki, yo ozangi mbongo okenda Kisasa, billet badefeli yo mbongo na banke, kosombi billet ya pasi, yo kaka na 5000 oyo badefisaki, osoka billet na kati kaka voyage no na kati hotel, no na kati hotel ya pasi okende.